bonsoir, ça dépend de l'ère où vous avez biso bobo mais ça nakati ya Tindika télévision. Merci à cause de la wana branché parce que pour na koyamba ba émission na biso bo continuer ko s'abonner massivement et à liker et à commenter vraiment émission na biso comme d'habitude et que ça la biso vraiment kitoko makasi tozali na mwana mboka ndeko Ogilandu président Edi Kankou plutôt et aux ambali biso peut-être au mona inga na même plateau mais boro ya baé déjà à se présenter peut-être que boye vraiment bien n'a besoin ça toujours que ça va peut-être na bakolo chaîne na kombo ya papier tenir na question du sauve sans oublier mon vieux Luka c'était à Jésus à 4 Londres Mama Jelinda ya quand même futur député en 2023 bambo te si les hommes Mama Jelinda babi ende makam sans oublier mon vieux Doudou Kandolo exactement on va ça mbote na invité na ngambo te mon mboka mbote ndeko pour la ndeko wa zambali so ba yamba yo peut-être ko ba zo ma présentation ba yeba nakoki koloba ke yo nde ezambala liboso nasala na émission na kati ya Tindika télévision tosi tosali mpe baémission mosusu na collègue na yo Fatou oyo mpe tosi tosali na ye baémission na bao nyonso balandaki biso na baémission elekaki tozwi bareproche na bino te ya mabe to ya malamu parce que tolingaka ntango tozoparticipe na baémission ndenge lelo bayembi biso su na plateau oyo fo tozwaka mpe bareproche na bino ya mabe to ya malamu esungaka biso makasi mpo mbala nsima ntango tokoleka toloba malamu na profite na caméra na bino mpona kopesa ata quelque 2-3 personnes mbote oyo basoutenaka biso de près comme de loin na losambo to na mwa moke oyo basoutenaka biso lokola partenaire na biso ya parlement de victoire oyo président Edi Kankou akambi Mama Vero Anunga epai ozwami bambote ebele na papa Guillaume na pesi lisusu mbote na mama Bitota Mariana na Paris epai ozwami bambote ebele na pesi mbote na pasteur Jacques na Tunisie epai ozwami bambote ebele mpe na kobosana te na Ketsa Moseka bambote ezali bambote ebele sika ezwami yo mwana mboka tokota directement na masolo na biso tobeta masolo etali gratuité enseignement tomonaki tata ekola yelaki biso gratuité enseignement tomonaki bokangami ya papa Tony Mwaba ndenge baselaki kokanga ye et puis libération na ye Willy Bakoka plutôt intervention on a ezali sur dossier etali gratuité enseignement parce que tout le monde a qui ba yi catholique au bandai komunisango et puis ezaka ba yi catholique te ba te belé ba te ko belé bazali komunisango magi ke ba peuple congolais pe belé bazo ndima ngote parce que bazali ko se plaindre ba bana na bon bazali ko futa toujours que là si intervention na ezali ni merci mama pona mutuna na yo ezali mutuna mo kitoko po ezali mutuna o ya intérêt général Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali mokonza mboka moko oyo tozali na ye oyo ayebi pasi ya bacongolais ayebi pasi ya peuple congolais ayebi pasi ya baparent na kozwa pouvoir na mboka oyo eloka liboso Félix atali alobi to respecter article 43 ya constitution c'est-à-dire bana batanga kelasi ya ofele na tango mokonza mboka zimokano oyo tomonaki ke baoyo bazali bainitiateur ya gratuité de l'enseignement oyo bakompaniaki mokonza mboka na masolo ya entre basyndicaliste et les prêtres catholiques parce que bango nde bagéraki baécole bazogérer baécole ebele mpe na gouvernement c'était notre papa notre frère Willy Bakonga nde mutu oyo babandi ba négociation bake na table ya négociation après négociation abimaki la tête haute comment selon la constitution lobi boye école primaire ezalaka première 6e mais tant bake na table de négociation bake kokuta makambo ya basango baye nango te elongwe première 6e tokende na 7e ti 8e tango Willy Bakonga le bon manager ayeba chef de l'état koyebisa ke kuna makambo ebimi lisusu te école primaire ekomi 7e ti 8e mokonza mboka lobi tokende bongo na 7e ti 8e chose étonnant tozwi Gilwando tozwi Jida
Judas Carios oyo tobengi na kombo ya Rigeni Bakonga toye kozwa na mese Tony Mwaba muyibi oyo asombi poste na $100,000 epai ya Kabundi mpe tosi toyebi nyonso basangani bapesi Georges Kapiamba mbongo. Georges Kapiamba koma contre Bakonga qui a détourné mais bakangi tata ya bato bakoti prison Bakonga ti lelo dossier à gratuité ezalaka vide dossier d'école fictive ezalaka vide bakangi na Braza bakanga na dossier à blanchissement des capitaux yango ne mutu ekotaka na blanchissement des capitaux bakosaka biso awa ke bakangi na 2 millions ke mbongo bakangaka ye na maboko c'était $30,000 ya mwana na ye Joël oyo lelo aza na États-Unis dossier ya gratuité ezalaka vide soki tolobi tokote na dossier ya gratuité c'est-à-dire lelo Didier Bidimu oyo azalaka vice na ye aza ministre ya hydrocarbures c'est-à-dire lui aussi est impliqué mais malheureusement bazwi Bakonga coffre na prison Bidimbu bapesi ministère pas na vice te en complicité na Judas Carios oyo tobengi Rigeni Bakonga mwana moko ya motema mabe ya impoli un sénateur ya touf nazokota sikoyo na mozindo ya makambo otouche dossier moko eza très important po ntango mokonzi ya mboka azwi likanisi oyo ya gratuité korespecte constitution nini esalami baparent na mboka oyo bapemaki tomonaki baparent bakomi kosala ekonzo baoyo bakomi kobomba mbongo babanda kofutela bana na classe bazobomba te lobi na kokosomba lupango lobi na kokosomba kete mais toye kozwa mercenaire moto aPPRD oyo asomba poste na mbongo $100,000 epa moustonguer Jean-Marc Kabouni l'homme de Caroline nalobi l'homme de Caroline Jean-Marc Kabouni ateki baposte ya bakombata ateki yango yebisa ngai kombata nini yo ya munene yo yebi oyo yo yebi kombata munene oyo azosala poste moko ya balonga na mboko likolo ya moustonguer te Jean-Marc Kabouni nani azalaki na nsima na ye tozalaki biso torespecta hiérarchie ya parti soki ozali wana torespecte yo mais soki otengami lokola ya zando akangi mama okobungisa makambo nazoloba okobungisa makambo nazoloba tika bayimboka bazala mposa balanda nga bayimboka bazala mposa balanda ngai na banda ekoloba boye bapara bakomi kosala ekonzi na ntango ya Bakonga frais de motivation ezalaki lisusu te mpe gratuité bandaki kotangama partout bana batangi de première primaire ti 8e sa makelele baye kotya mercenaire Tony Mwaba maître arrogance elata ye na nzoto ata biso bao toza baluba toza na arrogance te lokola ya Tony Mwaba un pédagogue de formation oyo tobengi Willy Bakonga afani na place wana tellement aza na maîtrise ya komaîtriser basyndicaliste baprofesseur et les prêtres bamiyibi lokola ya mbongo kombo na ye mbongo alula mbongo oye kozwa na shole ndoki amaîtrisa bango eloko moto ya mabe esalama lelo batieli biso Tony Mwaba gratuité kufi yoka lisusu buzoba na ye Tony Mwaba auti kobimisa 5,000 écoles fictives na Chwapa mais 5,000 fictifs wana ezali Willy Bakonga te mutu asinya yango pe bekoli wana mbongo bekoli wana ebima te ti lelo soki mbongo ekomi kobima na ntango ya Tony Mwaba nakokende sikoyo na IGF koyebisa Gilles Alingete ozotya makelele awa ke ozosala musala justice ezosunga yo te sikoyo likambo ya Tony Mwaba ozotika mpona nini yebisa biso 25,000 école oyo Tony Mwaba azozwa na mutu ya mwana moko 5,000 tobeta calcul ezopesa combien pourquoi yo IGF okangi munoko c'est que oza complice yo na Tony Mwaba oza complice
donc IGF tolingi opesa biso rapport ya 5000 oyo na 2500 élèves oyo toni mwa azo récolter mbo toyeba yango parce que gratuité ezali arme na biso na 2023 ezali secteur ya kosangana nango te bokoseli wili bakonga makambo ebele ngai nazali communicateur ya chef de l'état lelo wili bakonga asali génération Tshisekedi inconditionnel kene na chwap kene partout basali yango mpona kosoutenir Mkwatombolo sikoyo soki tozobetela mboso kodi ya maboko mpo aza na union sacré soki tondimi babati mpo baza na union sacré boni bakonga ye na union sacré tosoutenir ye te eza te président Tshisekedi moto abenga bakonga a meilleur ministre de tous les ministres eza nga la salle à la gouvernement. Je ne suis pas porte-parole de quelqu'un, mais je défends les valeurs. Directement, moi, je suis en train de justice, je suis déjà à justice, et Zali ko sala susute te shila ngeta zo yo kana susute to moni bande ko beleka sengi te balonga madame la ministre par rapport à ce qu'il y a des entrées des sorties ya bato bazala ki cité na ba détournement et tout intervention dans les alimi pour la mbotali justice ya mboka la biso ces derniers temps. En tout cas, naïe Rose Mutombo Rose Mutombo banda tozwa ba ministre de justice na mboko oyo aza penda incompétent. Incompétent c'est la taille na makila na molibu na nzoto na misu na koloba ezali tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo remaniement yango ezoya nazala bato lazo sengo olongola bazala reconduit te tobandi na Sama Lukonde alo toyena Tony Mwaba alonga bakonga zongo toyena oyo nani oyo bozotanga Rose Mutombo libanda Kilwando muyibi libanda bato wana nyonso nazomona ta mutu nakokotela te apart kaka Nicolas Kazadi o Nicolas Kazadi namoni ke avancement ezali tomonaki na mboka oyo batikeli biso réserve de change 800 millions muyibi oyo akimi na poto na Paris oyo tobengi wakadingilingili kingi wakadingidingi kingi oyo aza kuna na Afrique na poto muyibi wana ibaki etikali 500 millions. Mais aujourd'hui, grâce à notre ministre Tony Kazadi et Nicolas Kazadi plutôt, nous avons aujourd'hui plus que 7 milliards de dollars. Nicolas Kazadi, c'est quelqu'un à féliciter. Il fait son travail. Mais Nicolas Kazadi, Bolimbo, il y a un piège. Tu aussi des informations. Aujourd'hui, Bino, il y a un budget. La première ministre na bino Sama Lukonde bolingi ko libérer mbongo ya élection te bozo senga pourcentage boke biso déjà lokola tosi toyoki yango tokotiela bino makelele ya kosakana te mbongo ya élection bozo linga va bo libérer il faut bino bapesa bino pourcentage tosi toyebi nyonso ndenge toyebi nyonso boye bake bozana problème ozo sala musala no kitoko nalandaki pe ndenge olobi ozana besoin ti 2023 tokoma na budget ya 12 milliards na maboko ezali baevre kitoko mais likambo ya retro commission Tshisekedi alobaka na Belgique nde tozomonela ti bino na nzoto bokeba po biso toza bato ya terrain tobangaka eloko te ozala nani tokobanga yo te moi mboka tomoni mpe infiltration ya bandeko mosusu tosito koyoka ke na armée congolaise na biso mbambo infiltré bazali na kati banguna barwandais tout baétranger intervention na ye ezali nini mpona komona infiltration wana kosalama na kati ya mboka na biso mama oyebi question tuni ngai mama nalobi na yo boye mboka oyo moto abomi mboka oyo kombo na ye ezali président Bisuba oyo tobengi musée
muze aye na mboka oyo amemeli biso barwandais basi ya Congo ebandi mokolo muze o libérateur muze ayaki nde kokunda Congo amemeli biso Kasemberebeka Nambe komanda Ipo oyo ayaki na buta mbula azolata numéro 22 aleponda bakongola komi yanke likolo evimba komi mpe kolata mpe 44 tala teni molai lokola mazanto oyo aye na mboko Kasemberebeka Nambe oyo bobengi na alliance Joseph Kabila ayeli biso tika sénateur avi yokanisi Kabila azalaki président Kabila azalaki coopérant Kabila azalaki commerçant ayaki cope na Congo Kabila azalaki passation de pouvoir na Tshisekedi te azongisaki na pouvoir ya bakongolo bayibaki bayiba biso pouvoir par escroquerie azongisaki pouvoir passation de pouvoir anini oyo etikali awa eza ke tokanga ye mpe tokokanga ye kala te donc nazoloba boye infiltration ya Congo ebandi lelo te infiltration ya Congo ebandi le 17 mai 1997 mokolo infiltration ya Congo ebandi yango wana muza ayaki na bango akotisi bango ntango akomi koluka longola bango babeti ekisambeti lokola mwana moke yango mpe balingi mpe baya komeke pa Tshisekedi bayebi te mwana nkoyi aza nkoyi bayebi te ke aza le grand mukishi bayebi te ke Faci azwa mboko apesango na maboko na Nzambe donc posala coup d'état banalani koboma mokili likolo na se ndosali coup d'état infiltration ya Congo ebandaki mokolo wana le 17 mai Congo ezalaki infiltré bazwi bagénéraux na biso nyonso baboma babandi na mbuza mabe babomi baye na babomi bagénéraux ebele oyo nani général na biso oyo nani ki Mamadou Ndala babomi bazwi bacolonel baletina nyonso babomi baboma bango mpona kofragilize armée ya Congo donc Kabila soki amoni kaka un congolais oyo azotombola mutu mpona kodéfendre intérêt général fo baboma ye batieli biso bahutu batuti na armée batieli biso bazimbabwe baugandais barwandais na armée nde makambo bandaki koyoka ya guerre ya este makambo nyonso ozoyokana eza mpona makambo wana soki toke lelo bato bazokondane o état de siège eloko te Rwanda abandaki kozwa par mois azozwa 826 000 tonnes ya or pe ici na bango mais lelo akomi kozwa 150 kilos c'est-à-dire Rwanda ezalaka na or ya malonga te donc infiltration ya armée na biso ebandi lelo te ezali eloko ya kala ezali bitumbo Tshisekedi akutana nango lelo akuti armée moko infiltré bagénéraux congolais affaibli na la police comme na armée nyonso affaibli lelo tozoluka kobunda koma tokoka kotelemisa armée ya mboka mpe la police na biso. Merci mon amboka vraiment tozali ko avancer to sila ko mona marché central ezali ya biso banda basila ko kamango pa ya gouverneur de la ville prétexte que ba bombisa ngo to ba so sala ba mama mais ça pour que ba te kala ndenge ya malamu intervention jusqu'à ce moment musala ezali ko sala maté mama maloba pona ba imboka soki tozali na bato tokoki ko bengana na mboka oyo o tokoki ko lapide ezali bato lokola ba ngobila zo mérité to lapide mabanga yongo bilobomisa batu na yumbi obomisi batu na maindo me na yumbi awa oyaki awa kom po makambo esalamaki na yumbi esalama awa obomisa ndu ça fait maintenant 2 ans na ndambo atakutu brique ya pamba oyo atami bale misatu bachete omemi mokonza mboka awa na bandali tolanse kini bopeto okezala kini bosoto oyena jet de lumière na Kinshasa oyona éclairage public okezalaki nango jet de lumière epeli ekufi soko ozwi place na fandi oyo éclairage public ezalaka lisusu te ngobila oza mafie ngobila oza incompétent ngobila oza muyibi ngobila tu dois démissionner nga nayebi so tu dois démissionner sois courage ya kodémissionner parce que tu fais absolument rien mpe kanga lelo bomba yo lobi okopostile na funa awa na funa oyo ezali collectif ya funa tokovote o te kende kopostile na chambre
tozo na campagne de diabolisation contre yo mobile kende ko postuler na chambre kende koya te awo soko ye biso ba leader ya funa to lobi yo te pozo fingisa bukonza mboka kini bopeto ekoma kini bosoto Kinshasa la belle ekoma Kinshasa solo ba fulu partout zando sala ke lokote banzelo zo sala lokote okosa ba mama na matandiki bala kuna na zo sala la bino zando went bango wana bauti kokufa bauti kokunda bango lokola ba soso o bokundi yo ka sisto zane sengo na yo gouverneur ya lukuta gouverneur ya soni soko za mobali démissionner mais soko za démissionner des soni soki po démissionner te yeba ke 2023 eza mer rouge kaka ndenge mapinga ya falo badindaka na kati ya mer rouge ndenge bino nyonso tu bapoliticien mike o bangobila bino nyonso classe politique yo mobimba 2023 eza mer rouge élection ntango ezosalama bino histoire na bino esili tokoleka bato bakokoma badepute bamboloko babenjamin bajosue bamiyake bagile bato wana nyonso po biso tozalaka badepute ya parlement debout toza badepute ya parlement debout tozokende koremplace badepute oyo bazalaka na assemblée nationale kuna na basénateur biso nde tozokota tozoepase classe politique mobima campagne oyo tokosalela bino awa eza ke atoye na mbongo na parlement nanga ke mbongo yango président edi yango oyo bovote nga tokolia yo mbongo tokovote yo te. Merci vraiment président dit tokomo ke bazali kotuna koyeba soro ezali ya bandeko basila ko compléter contre coup d'état to monikara François Beya mutazali cité ba misusu wana to bisor na bango te intervention na ezali nini pour que to chiter vraiment l'émission la mission yo zolo bakeka François Beya mutazali cité et bon Kazembere bakana ozotanga yete pona ke po eza sel muto ba arrêter na année alobi boye na ye Kazembere bekana mbe aza cité baza ebele nazo regretter na François Beya wana ka biloko oyo bana koloba yango wana na Tshisekedi no bozela matama wana bozomona makambo tozosala wana ozoyebisa bamakamu na yo ozoyebisa na bamakamu na yo na bandeko na yo ozalaki mbangasi le tout puissant yo François Beya lelo ozokolata liso ata soulier soki nyonso na motu elembi na matama elingi ekwe okosambwa mpe okokende yo moko te ndenge osalaki complot na Kabila ndenge osalaki complot na 666 mais c'est 666 oyo tobengi Fayulu Madidi mpo nalobi 666 mpo Martin Silet Madidi Silet Fayulu Silet so tosangisi esali 666 na muziki bino boboma boboma Tshisekedi wa mulumba na mboka oyo Kongo oyo tolingaki tokabola yango commune par commune bao baza na Kasavubu bazwi ya bango Kongo baoyo baza na Kimbanseke bazwi ya bango Kongo tokokabola ko province par province te commune par commune parce que tolingaki totelemisa moi etelemi tobaloli mabele tobebisi nyonso oyo eza na Libye eza lukuta na coup d'état obino bolinga bomeka Félix Antoine Tshisekedi oyo kozwa na le Mostrunge Jean-Marc Kabund oyawa na tala chemise munene ya nzao mwindu lokola makabu soki lelo Kaola itsemata na mboka eza mpona yo Kaola itsemati mpona yo Kabund Kaola itsezalaka na 800 fois 1000 francs lelo Kaola itsekomba 2500 ba 3000 soko lingo soba ya muke ya munene ba 6000 mpona yo Kabund oye bakeke komema na cheval na kinga kati omati na cheval ubert azoseka yo okosokoma moto akabila kana boya bomoma mwana Etienne Kabund yo pendo beta libaku na 0 libanga te 0 ubeti libaku na 0 lelo komi yake biso tokolakisa koza yanke te obanda kovivre na nsima na biso na bao batikali boyembelo soki tomoni ke tolongoli nganga wakangaki Tshisekedi na bikeko na ndako tolongoli ye
bino pe ba obotikali tubandoka mike mike boyebel soki bozo continuer ko sakana na ba combattant bomona ke boza ba yanke kaka ndenge tolongoli o kabuni tolongola yo fidèle temps vraiment to ko ma sike message so mo mboka to tikilo mo micro o s'exprimer to lo ba o pesa point de vue na makambo so to siko ba ke puis numéro na yo na ba mbote no pour ça nazolo baboye bolanda ngai Mukishi Félix Antoine Segachilo wewe ukiujumu ulankwasi wewa kitu jitoa tibapeshe mukalenga landanga bien place ozali muko atombolo biso tolobaka ke tosali 37 ans ya lit pour kokoma na place ya 30 ya 25 minutes tosali 37 ans 1 kilomètre pour kokoma na cité de Loya tosali 37 ans Mukishi tozana ba combattant bakweya tozana ba combattant bakufa tozana ba combattant batikali ba veuve pe ba orphelin tozana ba combattant batikali bakoka biso ba o nzamba bateli biso le toza en vie tozo senga no boy kazembere beka namba koki kozala na mboka oyo te ana lingina bima mutalukuta te na ebisaki na ba combattant mkili mobim ki anniversaire ya suka ya Kabila ezali le 4 juin oya bomaki mosengo denga bomaka mosengo le 4 juin pesi poison kufi le 12 biso pe tolobaki ke le 4 juin 2022 Kabila na Luzumu Olivi na makala po babota lisute po soki bocheba ko mibale na makala bakobota lisubana tozana posa babota la biso suba rwandais na mboko te donc Kabila zana Luzumu Olive na makala po Olive pe ayibi mbongo ya mboko na egal compagnie ya lukuta ye wana même na makamba coup d'état za na kati tozo senga na yo ozali président ozwi pouvoir ya passe Moza zwaka pouvoir ya pete po Mobutu akufaka ye Kazeberebeka Nambe oyo bayaki na Afdel baye kosala FCC Paris ya mensonge pe lukuta pe kindoki no FCC Front commun pour les démons oyo basala azwi pouvoir tata adoptif na yo adopta ya kufi agere mboka calme azoboma bato alingi koboma azokanga walingi kokanga sans problème mais yo récupérer pouvoir oye Kabila yibaki azongiseli biso pouvoir na biso eza ya biso mpona nini ozotika libanda mpona nini ozokanga ye te Mukishi kangela biso ye topesa biso ye totie na ponga bi comme ça place oyo Mobutu apandraka bato kala biso toluka congolais nyonso azwa finite partout na Congo mutu nyonso azwa na finite oyo batiaka na bilamba tozocumba Kabila partout tia kokufa azotala tozwa ye tiela biso ye na prison eloko biso tozoluka yango wana tolingi pouvoir na biso ndenge ozogere pouvoir oyo ti mokolo kolemba soko omoni olembi opesi mabamasi mpe pouvoir po mere nano akoli te reine Angleterre ye wana azogere Angleterre aza na age nini aza nano na quelque âge mais mama na biso azali mama azotambola aza bien mokolo mama mati alembi alobi te président edi pouvoir na bino yango oyo ampe soki nasali nalembi napesi Cisco soki alembi apesi Alain soki alembi apesi Mboloko po tolobi pouvoir biso tokotika yango te ti mokolo yesu akoya soki mpe yesu mpa ye mpe te tokozala kaka na pouvoir po bitumba ya 37 ans tokoki kotika ngo na mokolo moko te na bao nyonso balingaka biso napesi bino bambote bipai bozwami ezali oyo ya bino les rassembleurs président Edi Kankou l'infatigable tolembaka te mpe tokolemba te nakutu naza nanga la posa mosala te naza nanga la posa tosilisa bato oyo nanu soki tosimba yango 2023 ndenge na kokende misala awa koyelanga makambo ya mosala te misala tolingaka tozwa kabundi na kabuya basi batekela bato nyonso toza lelo na ntina mosala wana te toza na besoin guerre oyo biso tokoti tosilisa yango ntango tokosilisa yango wana toke mosala oyo nyonso aza na mposa kobenga Edi Kankou
plus 243 89 32 44 181 plus 243 89 32 44 181 ezali ya bino président Edikam Oazo Kamba Parlement debout victoire sur Éthiopie Bambote Belé et Paï bino nyonso besoin merci merci vraiment bandeko balandi to vraiment na suka merci à cause la brancher parce que tu na Tika télévision vous continuez à s'abonner ya ko partager peu ya ko liker merci na Mbulu merci na Mac Zaya Dio quand on va vraiment demander na balasi